début de week-end, de partout, bozi occasion ya kolanda Quel Boule Mag, premier magazine d'actualité, unique adresse Sikaboye Bakaba réalité ya Kinshasa pe ya Congo profond ezala kaka wa plaisir pour ngai ya ko présenter yango pona bino. Noir sur blanc, Moïse Katumbi Tchapou président et Ensemble pour la République a démontré que ce qui loi sur la nationalité et les qui a quitté l'Union sacrée. Bas détail, na commentaire ya Selou Mouyoki. Loi sur la nationalité, ce qui adoption en salamé na niveau Assemblée nationale, na longwa Union sacrée. Phrase wana ndezali ya Moïse Katumbi président et Ensemble pour la République. Ezali bongo ba propos oyo alobaki devant ba confrère na biso ya Jeune Afrique. Pe Moïse Katumbi atalisi ke ba enjeu ezali ebele pona 2023 notamment organisation ya ba élection. Moïse Katumbi atalisi ke ezali bongo obligatoire, il faut ba élection salama. Mutu moko ta koki ko sala likambo ya glissement to songolo pakala. A insisté que ligne rouge ezalaki déjà na ba état général ba parti politique mususu. Oyo bazo calculer déjà ndenge nini bakoki ko déclasser ba candidat ya batu mususu na 2023. Awa Moïse Katumbi alobi o kazulu sur la nationalité ezali adopté ya kolongwa Union sacrée. Et bongo ba ministre na bazali na kati ya Union sacrée. Est-ce que bakotika la to ba Rolanda mot d'ordre de président na bango dossier à suivre. Keyo et sali déjà 4 mois depuis président de la République a décrété qui état de siège na province ya Nord Kivu, na province ya Ituri. Réalité sur terrain ezali ndenge nini. J'ai décidé de proclamer l'état de siège sur toute l'étendue des provinces de l'Ituri et du Nord Kivu. Depuis 6 mai 2021, le vendredi 20 août 2021, 4 mois après, Oyo chef de l'État, président de la République, Fatou Beton, a bongo décision yako décréter état de siège à la République démocratique du Congo concernant 2 provinces, province ya Ituri et province ya Nord Kivu. Le 4 mai 2021, chef de l'État a économé bongo 2 généraux, Yaliboso, lieutenant général Lubaya Kachama, comme gouverneur militaire ya Nord Kivu, et lieutenant général Constant Ndima, comme lieutenant général ya province ya Ituri. Mais, question ezali ko se poser 4 mois mobimba depuis chef de l'État décréta ka état de siège oyo sur terrain réalité nango ezali mususu. Ba question ebele ezali ko se poser na 2 provinces oyo présence ya FRDC ezali mais il faut koyeba ke ba groupes armés bazali toujours coopérer na niveau ko sakana te ko boma ko piller ko botola malgré présence ya FRDC sur terrain. Ya ngwana population congolaise ali komi tuna ba hélicoptère ba matisa ki likolo na ba char de combat nyoso et suka wapi poko kamwa malgré présence ya FRDC na minduki ya makasi tozali na yango mais ndenge nini ba groupes armés bazo continuer toujours ko din na partie est ya République démocratique du Congo sonzo kutu ekosa insécurité na Ituri na Nord Kivu pardon faut ko lukele yango kombo bali ya Nord Kivu pe ya Ituri ba kisana ba notable très fâché po bazali toujours ko insister na Assemblée nationale basa la bongo état de lieu ko luka ko yeba lelo évolution ya état de siège ezali wapi po 6 fois mobimba ya prorogation oyo depuis babanda kiti lelo réalité sur terrain bazali komona te nyonso ezali ko rappeler que message ya président ya Assemblée nationale oyo esengaka na ba député nyonso bazali impliqué na ba guerre ya République démocratique du Congo ba quitter ba groupes armés mais ko kamwa misusu ba répondra mabe balobaka mais réalité sur terrain ezali ko lakisa ke complicité zo continuer toujours kozala po boyebi communication FRDC a salaka a lakisaka ke quelques officiers congolais bazali impliqué na ba agression oyo esalamaka na République démocratique du Congo ya normalité. Yo. 3 bateaux ya Masangu et commis déjà na ville province ya Kinshasa produit et pas bateau oyo to bengaki autrefois bakuluna lelo bakomi ba bâtisseur kokamo. Batu bavandi kaka boy na port on atra bayo kaka lose ba ebeti
Point. Trois bateaux mokoka o bozali komona bien bongeti tenterente plein à craquer ba fongola porte boye ba moni masango o bozali komona ba tie yango déjà na basak et uti bongo kanyama kasese fui ya bandeko na biso ba bâtisseur oyo to banaye ko benga bakuluna oyo bamemela kanyama kasese musala basali yango yo Général Major Kasongo Kabwit Jean-Pierre ye moko na pointe pona ko superviser ndenge masango oyo komi botala basaki na yango nyonso bozali komona ezali ba masango oyo bandeko na biso bauti kolona fruit nango yango yo Général atamboli atali yango très satisfait ba bimisi yango na masuwa ba nango na entrepôt et comme entrepôt te komi engai e botala bino moko ba bandi konikisa masango e komi kokoma semoule kaka ndenge bozali komona masango ya jaune kaka ne bozomona ngo boye oyo rien envier na ba semoule oyo utaka bongo na bamboka bapaya mais tosali na bango récolte na misala mosusu ya kobongisa bilanga ya ko récolter tosali na bango eza message ni eza message ya satisfaction eza message pe encouragement baboti o bazolela o bana na biso bakei o bana na biso to komona bango lisusu te bakomona bango bana bakei kokufa te bana bazaka na Congo bazana mboka na bango kanyama kasi seza libanda te eza na mboka mosusu te ezaka na Congo bazo sala musala pona ba congolais donc eza message ya satisfaction eza message encouragement et pas ya baboti bango moko d'ailleurs bandeko na biso ba bâtisseur ba excluna tango bazomona ba image na bango na ba télévision bazo sepela ezo encourager bango makasi balobi biso to kotika la kaka to produire lisusu makasi kishasa balia anakin balia batonda lelo grâce ya baya kuluna Congo pe komi ko produire masango kaka ndenge bozali komona fierté ya Congo ezali bongo na ba les bâtisseurs entrepôt plein masango ya jono bozali komona bukula bwanseka matala etondi entrepôt tala ndenge ezobima na fufu ozo fina yango ozo yoka sebene oyo sikoyo yango na sauce moya kitoko boyende ezalaka po grâce ya dynamisme ya Général Major Kasongo Kabwik oyo azali bongo ko encadrer baya kuluna bakoma ba bâtisseur lelo musala ekomi komonana ekomi palpable ba congolais kudia kusabalala tokotonda mabumu po masango esieye lelo RDC ekomi pe ko produire masango grâce ya bakuluna oyo bauta ko kende bongo kanyama kasese oyo esengo te en tout cas tobete ya ba ya kuluna maboko ekei Winner Loto, occasion pour obongana vie na 500 francs ya pamba Oroko Koma, millionnaire en francs congolais. Mesdames et messieurs, vous connaissez la règle, ce tirage ne peut se dérouler sans les vigilants dénoncés de justice, des officiels à Winner Loto, moins encore d'un public témoin. Ensemble avec vous, nous accueillons le tout premier numéro, les 31, vient donc des sorties de la sphère. Alors de quel autre numéro sera-t-il suivi? Le 9 est donc notre deuxième numéro. Nous avançons cette fois-ci pour accueillir le 23 comme notre troisième numéro. Mesdames et messieurs, 303 200 000 francs congolais, c'est le jackpot de la soirée. Les 43 complètent la liste comme notre quatrième numéro. On avance pour accueillir cette fois-ci le 22, notre cinquième numéro. Et pour cette très belle soirée, mesdames et messieurs, regardez bien, les 32 n'est rien d'autre que le 6e et le numéro de la Super Bowl. Je récapitule, si votre ticket, il fallait nécessairement trouver les 31, les 9, le 23, les 43, le 22, mais aussi les 32 qui est donc le numéro de la Super Bowl. Si na compte nanga winner, à partir du téléphone, on a constaté que na Kanyaki 13 250 francs. Expliquez-moi ce que vous avez besoin d'informations. Bon, tant on découvre na benginga, na moyen de la aventure mobile. Mais tant on a écouté ndé na ekomona eza réalité. Souvent na bando na lobaka eza biloko moko basala kaka entre bango na bango. Or eza nango pena je moko réel. Lelo penza natana 13 250 o penza na kanakité. Yango vraiment nazo bengisa bandeko. Winner
azofuta ya solo eza penza lokuta te. Reporter Nabiso Fabrice Maziamu na province ya Équateur kuna na ville ya Mbandaka 3 asalaki constat ya ba école oyo bana batanga kuna na ba condition nini tolanda. Naku ya ndele oyo somona epesa image neti mwa kuzu neti mwa église moko mandalala kasi tunanga wapi eza nde école tozali na Mbandaka 3 epai wapi tokitaki pona ko constater na école oyo epe luvumu ndenge nini bana batangaka kasi tokutaki bana bazana congé kasi kokoma tokutaki bana bazana congé yango epekisaki biso teke to inspecter école totala na ndenge nini bana batangaka kota na kati ai toza moi meneti molili neti pe soki fu ezoyebana te tala baba bino moko ai ya kotanga baba mosusu renversé ozoyebana te soki primaire soki secondaire soki pe maternelle eyebani te mezaka école kokama na bâtiment mosusu tala boye fulu na kati ya classe donc veli bana so baotanga mukongone suza na fulu toyebi te soki travail manuel a basengaka mwana na mwana amema fulu ya ndako na baba ya kobwaka awa po bana bakotanga me degré fulu eza na kati ya école bango moka bayebi tala na mopanzi kuna bar donc veut dire bana so baotanga kote kuna batandi bakiti 4 mwa mesa bato baso bayeboki boyebana mpe boki esengaka ezala accompagné na musique tango musique ekotutaka awawa c'est là ma formation aussi sur place kuna bazaka na problème ya kotanga omona mwana kuna musique ezobeta ye kuna baotuna eloko ye kuna nsima azoyemba na ye omona penake mwana azoyemba na bimine na makanisa école tango ozonga ndako noso nyonso mapapa eseke elongo nango na mutu mais eza école yango tokoloba boye papa ministre EPST Tony Mwaba na tawo ozala musala makasi ya kosala na o itali enseignement surtout kotanga ya bana beta na okara na makambo mbongo banani o IGF o nini o tivoi te bana batanga na bien po ba condition boye oyo bilana yo ekokonte ba otuna yo osaki nini pona bekola Mbandaka tapinda boye omona pe boyo batanga na gratuité enseignement bazwa pe arrêté ministériel ya nini yango yo oza dérangé na ba maladie incurable pe oza na mbasu nzoko lokolezo vimba c'est l'adresse esika okozwa guérison eza kaka na hôpital TVC médical ya le génie congolais Dr Benjamin Tatiti. Idée à TVC médical eza nini eza to mema ba soins ya qualité to former ba médecin pour na ba soins bazala vraiment formé pour na ba soigner ba pande ko na biso na ndenge ba soignera pe awa na mikili ya poto et puis na social donc to aider en tant que fondation parce que c'est fondation et en même temps to zali pe ko apporter misala na population congolaise yango ndi to zongela ki na Kinshasa pour na kosala TVC médical ezali hôpital ezami na avenue Kenge numéro 77 na quartier Diomi entre Chaba et Asosa, la commune Ngiringiri. Et ça, hôpital où tous soigner ba maladie ebélé. Donc d'abord spécialité liboso ezali mbasu. Docteur Tate te aya ba technique oyo asala rappel mikili ya poto pour na ko soigner mbasu. Mais à part mbasu toza ba service ebélé o ba bengaka médecine générale o ezali lokola gynécologie, maternité, pédiatrie, toza vraiment ba service o nyonso ya pointe laboratoire équipé, toza na pharmacie o même biloko utara ba ki se utara poto po ba ki sa kongo parfois pe ça va tout passer. Donc toza li nyonso na pona que qualité à médecine ezala ya ko matana Kinshasa TVC médical ezala pe pona ko répondre surtout na ba attente oyo docteur Tatete a kutanaki dango na Kinshasa par rapport à ba maladie mususu ba comprendre raté ba yeba raté yango to sala vraiment ba formation to memara ba minganga ebele o ba utara mikilia poto pona ko former pona ko pesa ba soins à qualité voilà des TVC médical fondation donc bon visiter biso na 3w tvcmédical.org ou bien la page Facebook tvcmédical.org. Numéro la biso à contact ezali 0032 486 76 94 54. Donc so mo bengi biso mo visiter mo mona makambo to salaka. Oyo ezali profanation o esalemaka na province ya Sidu Bangi plus précisément na Gemena batu so bake okunda bibembe bayembaka banzembo moko qui même pas ko supporter Fabrice Mazia Mazongi lisusu na reportage oyo.
ngombe esili na moselu kaka na ambiance oyo bozali koyoka nde awa na gemena bajene bango nyonso basangani mpona kokende kokunda ebembe bato bakola na Kinshasa na epoke ya kala bayebe ala okipe te so bochede ebembe na lipeka bobandi biyemba na banzembo bino moko boyebi yemba maka tala awa to retrouver bajene bebembe na bango na lipeka tane baziki kokende biyemba awa kutu respect de mort bosana o lisola kashne o bapekisi kosangana ya bato 10-15 personnes tala ambiance tala bato ne bazokende bitambola mwanza tala bembe bakena nango babaloli bazongi nango susu. Donc respect ba mort awe ezali tende bozali komona to ali na kata gemena mutu soka kufi il faut quand même indirectement ti place à kokunda oyo babandi ba esthétique belé bota ko ba musicien ba matali ko pa dio me ala raboete elingi koloba quelque part Congolais pe li solo ya coronavirus azobeta ngo 40 niveau sakalate po bendaka boule batabwe 3-10 personnes baza na corona niveau ko tambola yo moko ndi matin ngombe sili na muselu tala yango na gemena tala ambiance ke yo na commune ya Limete na Petit Boulevard Jeep ya Toyota marque Prado et tuti moto wewa pe ekimi epesi pasi. Baloba via mutu basalisaka yango bajete kasi batu misusu on dirait bamonaka yango pamba neti awa botala tozali na Limete précisément liboso hôpital à Saint-Joseph epai wapi tokokuta ndeko oya mwasi afani na mabele boye na ndeko mobali na pota na lokolo boye veut dire basali accident oya soki na lokolo aza mutu moto kasi mwana mwasi onda za client na ye amemaki ye bauti bakota bachangu bazokende kaka boye malamu bazwa Petit Boulevard kaka nde bazokende boye nzela ngo pesa ka unique chauffeur mususu abimi na Prado aye na vitesse boye malamu ke batamitu ka personnel na ba 207 ba monela ka bata ba moto ko sakana te po aoyaka hela tika nzela abeti bango lopele Prado boye ba ke mupanzi ba sansale na prince bu ye akimi akei na ye batika dia wa population ye simba boye ba memba mupanzi to komi wana toyeba problème nini o le kai entre bango tangu to micro boye mama na ngai na bato ba yaki wana incompréhension misusu bazo côté la chauffeur à Prado misusu bazo côté la bango bato batuti na moto boyo kabino moko atiki pa le la droite alinga de personne ninga non de placer pété to mon na ba se na se ba ala ki tosuki wana te tomeki moko landela sur place toluka to mema ndeko hôpital moto se bukani tala moto yango babundali mamati moto na moto mususu inde moko likola moto misusu na maboko basimi na mpanzi na Petit Boulevard bazotindika kote kuna mwana mwasi bachie na moto pe boye azoko te moko kiti moko mati susu to pusani boye ti kokoma na la police ya pemene changer esika batika ki moto kasi pona kokende hôpital yenga ye kaka nzela likola wa moto bazo resona hôpital nini na kokende et comme il faut au 4 boulevard ti ba ko se retrouver na centre o la grâce ezali wapi na nzela andanu na Kingabwa donc batu bauti Petit Boulevard na Limete ba etina ndanu pona ko zo ba soin soit disant hôpital au mwana mbali muta moto ayebani kasi muta tutaki bango ki panti sa kindaki kaka wana sur place na reporter ya quel boule to landeli ndenge nini ba wani ko pesa ba soin kasi centre ngo bino mbo deviner alcool kaka ya rouge batotiki ba betie na pota mwana mwasa zoka pasi ya sia zokinto to mba azui ba ku kasi mutu ko intervenir azate soit zafanda ka ina mobali yokolo baboye bandeko vitesse to lobaka vitesse te maleme na nzela po nzela za kan experti awa yo pende ko vraiment o tuti baninga boye pa oleki okei problème ite po mukolo mususu nzela pe ko boyela yo fompe e boya ko simbela yo o tomber na conséquence oyo po muta kufite il faut que je se monte soin ya pamba oyebi mbongo nde bimpo bandeko bazo soin yo okei nzamba moni likambuti en attendant bandeko ba souffrir et normal te et anini
Toujours na cadre ya article 15 koluka ko débrouiller ka ndenge zalaka na île na province ya Mai Ndombe tokutanaki na ba jeune oyo babimisaka zelu batie yango na boîte pe bakatisi yango bakena yango na Bandunduville mais bazo courir na ba risque ya osakana te ba détail na reportage. Ezali kope na bango article 15 na bango batekaka zelo bandeko oyo bozali komona awa tokutanaki na bango na île oyo na province ya Mai Ndombe. Nyonso ebandaka ndenge bozali komona bango bazali koya boye bien bapa na bango bakoti na île. Bazwaka zelu oyo ba charger yango na ba boîte na bango oyo soki ba charger bayebi quantité na niveau nini o bachelaka yango pour créer surcharge te na kati ya boîte tangu bakocha boye bango wana babandi koluka nkai bakozonga nango ti na étalage na libongo wana bakatisi déjà bakoti na province ya Kwilu na Bandunduville na étalage na libongo nde bayaka ko décharger zelu na bango po ba client baya kosomba batekaka yango na bakar selon ba tonne ekoki kozala 5 tonnes 10 tonnes ou 20 tonnes. Ndenge peka boyokana bakopesa yo prix bo négocier boyokani nyonso ekei malamu. Kasi ba risque ezalaka makasi awa na ndenge ya kosakana te et surtout na période elanga boye mai ekitaka bandeko oyo tango bayaka recharger zelu bakutanaka na problème sérieux à deux fois même bakangamaka okomona boîte ekobeta quelques heures soki kangamaki na zelu choix ezali te okozela ti ekokita après nde o continue koluka nkai na yo okei. Difficulté mususu bazali na yango pe bazolela makasi ezali ke tracasserie maritime awa elekaka makasi pe bataxe bafutisaka bango elekaka mingi bango bao gagner muke mais bataxe bazofuta eleki ebele makasi. Kaka musala yango oyo ozobokola pe libota na musala oyo na mwana to na musala ndenge to charger na boîte wa oche to ke obimisa yango na étalage kuna na libongo ya mutu kwa kosomba asombi ake kosala musala na ye ya ndako na mwa musala tozosala awa bataxe ezolekaka biso ebele. Réalité yango yo nulle part ailleurs kaka awa tala bandeko nde bazali ko vivre basalaka trafic na bango entre province ya Mai Ndombe na ya Kwilu boye nde basalaka po ba vivre malamu balia pe baliesa ba famille na bango ekei mboka nyonso ezalaka na bikila nango balobaki ke journée wana mutu akokota zamba te mutu akobima te me na mutu makasi ya bimindeko oyo akotaki zamba akutani na nyoka asuye epesi pasi. En tout cas epesi pasi komona ndeko oyo akufi kombo na ye Papa Maunda akufi liwa ya balianga ndo basepela mokolo ngando kolia ekomaka bongo milelo landa lisolo esalemi bongo na province ya Kwilu na Idiofa esika Papa Maunda zalaki bongo chasseur en même temps zalaka bongo mukatimbila a maîtriser chasse kitoko spécialité na ye ezalaka banyoka o boa o vipère o nyoka nkau o nyoka soki nini soki akuta ino na nzela na ye akataka yo te akosimba na mukila bendi abomi azalaka na technique soka abomi nyoka akundi ake na chasse akundi ake na chasse na po kwanda ye asali rassemblement asangisi yango nyoso ache na chakos tango ke na ndaku bona ne bandi bana bakolia balie nyoka basepeli kasi lokola mukolo ezaka na ndenge nango lelo na tongo Papa Maunda alamuki kaka laki mosi na ye mama ngana keshas akomi na nzela akutani na nyoka oya noir bozali komona asali kaka ndenge salaka abomi nyoka akundi aleki akei na ndenge kendaka na retour azwi pe na nyoka oya grise bozali komona azoya na ye awabeta pe na chiffle pe pio aibike biloko akolia deje zali akoma kota kundaki nyoka achumola boye nzoka nyoka betaki fenta mafuba akufaki te atatiki Papa Maunda Papa kufi sur place vene wana moyeko kangango ezali te sango ekomaka na mboka te ekomi
Batu nyonso babimi nde bozali komona boye lokola na mboka morgue ezalaka te babandi kolela papa Maunda basaleli ye mwa ngar oyo lokola akatafalke ezalaka te batie kitikwala bamatisi nzoto ya nkondo bafiniki yango dra koyemba nde bozali komona na mupanzi ba choriste kote kuna kobina na systeme kolelaka ndenge ezalaka na mboka ba papa pe ba mikolo ya mboka na mupanzi ba obeta carte ko kamwa na place carte mbongo awa bazali kobeta carte nguba veut dire 3 mbuma lokola baza misatu oya kobima na final azwa 9 mbuma ka nde bozali komona ebeta avec impact pe idéologie kote kuna mususu lokola kafa matanga ezalaka te awa bazali ko kabolela bango ba citron déjà ba kata en morceaux kaka nde bozomona mama ena sani ya citron ozwi yo moko obandi komoliela samungwa ato baby sie longyo chango wana chwate eza tradition na mupanzi mama oyo azwi penza lukamba zengula oyo bakatimbila bakatela mbila ye wana zobina nango pona kolakisa ke papa Maunda zaki pre mukatimbila epesi pasi na mboka mobimba ndenge papa Maunda kufi etikali histoire oyo bakobetela bana nyoso Basoué pendant 1 an, il y a quel boule mag ils ont continué toujours koya yum to sali na vidéo na ote occasion yango na pays na ville ozali bimali banda poto ba ko localiser et si ko zali malamu sala vidéo na ya soué souhaité magazine na yo quel boule mag 1 an et anniversaire na bango. Joyeux anniversaire, Kialboul. Une année de plus, te souhaiter bino, bonne belle. Au moins, tu as shopping avant, pour aider à Yinda. Souhaiter bino, joyeux anniversaire depuis Amérique. Two people to Kialboul mag, you have best, may God bless. Quel boule anniversaire, quel boule mag. Je souhaite bon anniversaire, quel boule mag, avec ma fille Vanéria. Nous sommes ici à Angola. Bonjour, Kelboul Magazine. Je profite de l'occasion pour vous souhaiter joyeux anniversaire. Nzambe Abake Selabino Yakoleka. Que du bonheur pour vous. Je suis à Dallas, on a Bino Tokos. On continue à Malamu. Donc, joyeux anniversaire pour une année beaucoup. Qui c'est quoi? Bonheur na bonheur. Feliz aniversario Samuel Congo Ekeyo. Bonne chance, quel boulot Marc, bonne chance, David Tala, na équipe na yo, bonne chance. Anniversaire, quel boulot Marc. Depuis Montréal, Canada. Happy birthday, Kelboul, depuis le Canada. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Kelboul, joyeux anniversaire, Ekeyo. Page rose, na quel boule magazine mokolo ya lelo tozo souhaiter joyeux anniversaire na couple Emery Numbi original na maman Espérance Ntsasa Numbi bango bazali ko célébrer
10 ans de mariage na bango mokolo ya lelo, que du bien, que du bonheur. Koinda mabelelo entre Koreko na Koveko kuna na États-Unis d'Amérique esika bozali. Comprendre que tokomi na souka ya présentation ya Quel Boule Mag, premier magazine d'actualité générale awa na République démocratique du Congo. Gilles Tumba nazaki na plaisir ya ko présenter yango pona bino. Okamwe, kokamwa te ezanga. Ekeyo, oui.